Mokolelelo batata na ba mama utosili koyeba mokolelelo tozali na samedi 17 avril 2021 Nzambe asili kosalela biso ya koleka ngolu na Nzambe esili komonana na mopepe oyo tosili kozwa oyo tofuti na lomeya te tosili koyeba mokolelelo ezali nde mokolo oyo tobondelaka chaque samedi tozali na liyangani ya babeli na wana tozali kobanda liyangani ya babeli ya mokolelelo na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto esika tozali nde tozali ko telema esika ozali. Il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom au très haut, d'annoncer le matin ta bonté. Amen. Amen. Na mutindo betoke ya kutelama betoke kuzwa konti kintuadi numéro 828. Betoke kuyimbila, nous allons chanter l'unisson au cantique kintuadi numéro 828. Vuanda kage ya mutela kisika nge kele fungula kontique nge sokozana musala epai ozali soki memo yebi nzembo te koko beta maboko pona kokumisa Nzambe. 828 kantika ki ntwadi nge nakundi ukunzolanga nge nakundi ukunzolanga ekumbo andi wena yami muntangu zazo lumbuka lumbu munzila yayo zolanga kebanga sadisanga aleluya nkundi ami ngena nkundi ukunkebanga ngena nkundi ukunkebanga ekumbu andisu wena yami muntangu zazo lumbuka lumbu munzila yayo zolanga kebanga sadisanga mpe aleluya kundiani ngena nkundi ukuntalanga ngena nkundi ukuntalanga ekumbu andi wena yami muntangu zazo lumbuka lumbu zolanga kebanga sadisanga mpe aleluya nkundi ami ngena nkundi ukuntwasanga ngena nkundi ukuntwasanga enkumbu andi wena yami muntangu zazo lumbuka lumbu zolanga kebanga sadisanga mpe aleluya nkundiami matundi tokokofanda na tango yo esika ozali kota pe na mabonde na kozongisa matundi na Nzambe tozali kobondela masiya Nzambe na bomoi iyo moto osili kokoka po ete batango nyonso lokumu masanzule ezonga bobele epa na yo pona bolamu na yo oyo ozali kolakisaka batango nyonso na wana tikete okumisama onetolama ozali nde Nzambe oyo banda ebandela mokili titango oyo okoko Nzambe ozali Nzambe oyo akaukaka te ozali Nzambe oyo akoko changer te nde batango nyonso nde ozali lokolo ozali pona nini Nzambe kotonda yo te na mopepe oyo sili kopesa tosumbi na lomeya te me yo na kati ya bolamu na yo osili komona ya malamu que Agathe Joséphine tel que tozali obambi lokola kaka tozali sita nde tozala compter parmi les vivants ezali nde bolamu na yo na sima Nzambe ya bolamu oyo sili kosala kolakisa tango oyo ezali ya yo kamba ebandeli pe suka nge toi dit sabeto que tu règnes en ce temps Seigneur c'est toi qui as appelé ton église tu as appelé le peuple éternel qui est assis pour écouter ta parole qui est là. Tu connais combien de fois les malades, ceux qui souffrent, ceux qui ont des divers cas éternels sont là à t'écouter nina. Kilokolaya ingeya lange tuadi sange vunga na kum nange betume sambila. Amen.
Amen. Amen. Masu mumbe nivolanga dose unde vokila monswe kinge chididila dose unde vokila mumpinda bwabungenina ibokila ngange yese munzi lambu ngimwe lambi tata unde mvokila. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence et sans reproche dans tes jugements. Ni na mambo yai tata mama mutindu David kubakusaka nkombo ya yana mutindu David kuisa reconnaître qu'il avait mal fait yani nyongolo kaka na nzambi nikilokola ya kele ntangu ya kulomba lemvo ezali tango oyo nde to senga bolimi sina esika ozali osiliko yeba elembo nini likambo nini oyo siliko sala ko yo okweya na mabe et donc tokotia mabonongo na se ende ko senga bolimi sina nzambe na tango oyo mwa seconde moko nde ozali ko bonde la seconde moko biso nyonso tokozala nie betoke kudingama minute mosiki fulunge ikele lomba na nzambe sambila na tima yandi lemvo kilange. Sambila nzambi si lange lemvu. Lomba lemvo nzambi lemvo kilange. Bika na ntangu ya betu kusambila. Nzambi ngeme kuzaba kifuluina kibusi ya kiselo ya imekubwa. Là où il n'a pas rempli éternel tel que toi tu le voulais. Il a présenté des failles. Il a présenté avec notre Dieu, tu connais combien de fois l'homme ici-bas, nul ne peut être et avec notre Dieu ni atteindre la perfection. Mais en nous, éternel, il n'y a que le péché. Tu connais, il t'a ouvert le cœur, en me fungulange tima, ngeme zaba ina nzambi, me kota kame vuanda kana kate tima yandi ya imbi, me lemvo kila kiselo ya, il a reconnu avant notre Dieu que dès même ce matin, il a mal pensé, ni kuna nzambi, si la lemvo na mayindu ina, yani me yindu la me kudela kanave, limisa baya yo, ndena makila na mwana Yesu Kristo, pour que bazali sama pembe, ulingi ba oyo bazali nde kolanda bantembe na yo bazala boule lokolo ozali nzambe na boule et donc de pardonner ton peuple éternel et par ton nom Christ notre Père nous le croyons que ngeme tambula lemvo ya kiselo ya na nkumu yange mutinu ngeke nzambi ya lemvo na kumu nange tata mwana peve ya longu ni sarisi amen amen amen, amen. Yesu wanzibudidi mwelo wa dizulu wabele wakanga mamuma. Oh Yesu wanzibudidi mwelo wa dizulu wabele wakanga mamuma. Tondele mumenga o makunse mesemo. Tondele mumenga maisu aye makunse mesemo. O masumu mami mandombe mambwaki Yesu asukudi momo. O masumu mami mandombe mambwaki Yesu asukudi momo. O ntondele mumenga maisu aye makunse mesemo mami. Ni naina na tangu yai beto mekuzaba mambo ya nzambi na mekukangisa ngonda yai na kena 2 Corinthiens 5:17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont en passé.
voici toutes choses sont devenues nouvelles. Nde na maloba oyo tozali koloba na yo tata mama elenge mwasi mobali. Bisika oyo ozali ozala kuna na Amerika, na Europa, na Asia, na Afrika, na bakontinent, na bipani bipai oyo tozali, ndende ozali pe kolanda biso na ndembe oyo, tolobi na bana na Nzambe, libota na Nzambe, ba oyo nde Nzambe asali nde ngolu mbote na biso. Mbote lisuswe. Betumetu babika tuiza kwetu mu. Bika tata Nzambe kato, na kato. Vraiment nous devrons nous sentir à l'aise. Nous devrons nous sentir à l'aise. Venons dans la paix du Seigneur. Un moment de se dire bon accueil. Que le Seigneur lui-même qui nous connaît, qu'il continue à nous bénir. Que tu sois à n'importe quel milieu, pays que tu te trouves. Mais sache-le que le Seigneur est avec toi. Tu ne dois pas te trouver ou bien que tu ne dois pas être dans la peur. Mais le contraire, tu dois être très joyeux, très gai, sois content. Na ina Nzambi kena kusala. Nikuna betumetuba yavuana bisielo na Nzambi. Yavuana baina nyonso ndamu ni ndamu. Vraiment vuana na kate kilingi, vuana kate yaki lingi. Tata Nzambi kutatamana kusadisa na kuvuanda na beto. Dibundu dizikembisa Yesu mukembo. Zidi mbazi za disulu zeti zungana. Zeti bwaba na yeto mukembo. O mukembo. Zidi mbazi za disulu zeti zungana. Zeti bwaba na yeto mukembo. Ibundu dizikembesa Yesu mukembo. Wizidi mbazi za disulu zeti zungana. Zeti bwaba na yeto mukembo. Tokosenga na mamalungi ya kubondela liboso tetoyoka maloba na Nzambe. Beto zola kuwa mambo yange ya Nzambi. Chikwiza nge mosi zonza ntangu mekulunga. Oya Nzambi na ntangu ya impe. Satana ke kufisaka bambazi ya yanji. Samu Yesu Kristo na kudistraire beto. Ikuna ya Nzambi na kulokola ya ibika chiba mpefe ina kwenda ntama kote na babantu keleve. Na kilokola ya ibika tula kuwaka kanzinga nge Yesu Kristo. Nzinga na kina lulendo, nzinga ina kelekejika. Nina ntangu ya Nzambi chikwiza nge mosi zonza. Kuisa zonza ya Nzambi jibudu mekuyonza ma imeni. Samu chimfumu betu mekunete bizito ya muchina muchindu. Betu mekunete ya Nzambi mbevu ya muchina muchindu. Nina mambo yange Nzambi betuke kunyakuswa. Nina mambo yange ya Nzambi betuke kutambula nyakusu. Chikuiza zonza mfumu. Batukuyo chini tsuguni nge mosi yala. Samu chinkema na masika mfumu ya kufutuka nange. Wila beto muchindu kele zola na levu yange. Betu mekulomba muchindu ina. Amen. Amen. Mambo ya Nzambi ina beto kikutanga na kilokola yai. Batese que les oles, Genèse 37, 28, et puis Genèse 45, 3. Na maloba na Nzambe tozali na batese mibale lokola tosili koloba yango. Donc nkande ya ntete ya Mose kikapu ya 37 ya kibuku ya nana. Nkande ya ntete ya Mose kikapu ya 15 kibuku ya 3. Nous avons deux tests dans le même livre, mais nous avons deux tests aujourd'hui qui soutiennent la prédication des malades aujourd'hui, ou bien que de ce moment cultuel-là. Notre prédication est basée sur deux tests. Donc nous avons Genèse 37, 28, et puis Genèse 45, 3. Na bika inabetume kutala ya beto kutanga na nkumbu ya Yesu. Genèse 37, 28. Au passage des marchands madianites, ils tirèrent et firent remonter Joseph hors de la citerne, et ils le vendirent pour 20 siècles d'argent aux Ismaélites qui les menèrent en Égypte. 45, 3. Joseph dit à ses frères: je suis Joseph, mon père vit-il encore? Mais ses frères ne purent lui répondre car ils étaient troublés en sa présence. Bénis ta parole car tu es un Dieu qui nous bénit. Amen.
Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na Eza ya solo. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu, Yesu ilunga nanga, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia na Yesu. Vendu à la souffrance ou bien au malheur, troublé en sa présence, vendu à la souffrance et troublé en sa présence. Voilà le thème qui soutient ce moment de l'écoute de la parole de Dieu, bien que la prédication d'aujourd'hui, voilà le thème que nous avons, vendu à la souffrance ou bien qu'au malheur et troublé en sa présence. Diambu yangudi otozali nango mamali kambo esili koloba na biso, nde batekisi nde kotekisa na bapasi e kotepa liboso na ye, nde ko yima liboso na ye, nde mamali kambo otozali nango bametekisa ya to kutekisa ya ni na pasi e diambu ya kukota na yiki na ntadisi ya yani batata na bamama lokola tosili koyeba ezali na mabota na tango oyo. Il y a de ces familles, il y a de ces gens aujourd'hui qu'on a dû vendre à la souffrance. C'est-à-dire qu'on peut dire qu'on a dû sacrifier aux souffrances. Et donc quand ils regardent les talents, inabakena kutala, talents mutinu buboti na nzambi, mekutula kanakati bao, le monde est contre eux. Même il y a de temps, ceux qui sont contre lui bien que contre elle, ça peut être les gens de la propre famille. Balenda voana meba kokozala, batonde ya libota, batonde oyo babota ma libungu moko bazaline bayaya, na baleki, netango mosusu, na batalan oyo nzambe atie liboso na yina, na mosusu na kana to na leki, ezali ko susciter makambo ya jalousie, ebele oyo, basi ko tekisa na pasi, ebele oyo, bazali ne ko souhaiter bango malheur, parce que l'Éternel a mis quelque chose, ou bien que l'Éternel a dû mettre quelque chose dans ta vie, que tu es en train, c'est-à-dire les talents que l'Éternel t'a donné, talent yina, mfumu mepe sange, yina nzambi mekukunda kanange, ina awa, betukena kutala, nzambi tulaka bitezo, et donc bitezo ne tulaka na Yosefi, Joseph ne pouvait pas se cacher, et de ce quoi il ne savait pas mentir, yani zaba kave mutindi ya kuvuna, et donc il disait tout ce qu'il voyait, venant de la part de Dieu, donc tout ce qu'il voyait, il ne cessait pas de raconter cela à son père, et de raconter, c'est-à-dire, actions ya mabe, oyo bayene bavana kosala, il disait tout à son père, il disait tout à son père, et donc aujourd'hui, sache-le, baya mingi, que inza kena kutelamana, baya mingi, que inza sola sala sacrifier, kena kusacrifier, na nyonso soya ba, kenge mona pasi, soya ba, kenge vutu kasadira, inenge kwenda sans retour, et là, dans le texte que nous venons de lire, na mambo betume kusatanga, maloba oyo tetangi, nde ya liboso ya Genèse 37, 28, ezali nde ba oba botama tata moko, na Joseph, ni bango nde bazali kotekisa ye, tango bamona kiye musika, o moloti bandoto azali koyaka, moloti bandoto azali, et donc lelo nde akoyeba, nde londe ako, heureusement, pona moko na kati bango, Ruben, oyo nde asalaki le tunde, apesa bango vision bate kaka na kati externe, mais les autres voulaient qu'on puisse coûte que coûte le tuer, to yebi ndenge makambo elekaki, na oyo bakendeki koloba na tata na yena kokosa ke mwana leyo, akufi, na yina bakuzwa kamenga ya kibulu bametula na bilele ya yan, et donc yina kiki mutino parenthèse betumefungula, betumekanga, mentangu yina, bamekuisa basisa yandi na sterna, bametuma na betu na yina bakena kutala ba marchand, ya Madian, ba yina vona kwenda kutekisa bakuna na Egypta, ba vona kunuta ba vona koleka, neba mona kia malamu ndeba tekisa Joseph,
Joseph, batekisa Joseph, et donc kotekisa o bazali kotekisa ye, ce n'est pas dans la vision que ye akende kozala mokonde, que ye akende ko réussir, mais la vision était visée ezalaki netango bazali kotekisa ye, ye akende komona passe, il n'y avait pas le moyen de faire retour, ndeyani ke kwenda kuamusa kuna balena même kufoyandi mutina nyonso lelo que c'était leur vision. Ce n'était pas la vision que quand ils sont en train de vendre Joseph, que Joseph nde akende kuna sala mokodina, mais po ete batelisa ye pasi, parce que bayebi tango bazali kotekisa ye kote azali kokene, mama azali te, tata azali te, ayebi ata moto moko kuna te, nde akokene komona pasi, akokene komona pasi. Et donc voilà combien de fois les cœurs des hommes, non, il y a de ceux, ils ont vendu leurs frères à la suite de la pesi bango mongo, et mongo wala peso ki balia kengo na nini, ne mitema na bango salaki nde na kati ya kima, bato ebele, oyo pe bazali kotekisa mabota pona mongo, oyo bazali kotekisa pe bana pona mongo, oyo bazali kotekisa bandeko pe pona mongo, bato wana bazali to bazali te ba, bazali, il y a de ceux qui sont en train de vendre, de sacrifier, même les autres à cause de l'argent, ils sacrifient même la famille, il peut même sacrifier même les enfants, il peut même sacrifier même sa propre femme, parce que là nous voyons les gens qui sont en train de vendre Joseph, ce sont les gens de sa propre patrie, il n'a pas même boutou katata à Mosi, qu'on peut dire que bafana que les frères du sang, ni ina kena kutekisa ya, ina ba kena kutekisa, que ya nkwe natala, mpasi baya kaka pe, ba metekisa baba na samu kaka na ba parole ba, banzonze ba, maloba na bango, ne akuta na ye abota moko totala, ye asala bongo to, mais de telles paroles, ça dit des paroles pour sacrifier l'enfant au malheur, na ku sacrifier peut-être kanapangi, na kati ya mpasi, mais si anime boutave, si anike stérile, anike na boutave, mais c'est une vie qui est difficile, kengeke na kusoti na kisingu ya mpangi, batu ya boyende bazali pe na kati ya mabota na biso, to yoki tebe bazali na kati ya bisika oyo tozali kosala, alingi ya mona ndeko wa matate, et donc il faut que ba longola ye na poso wana, mais soki ba longoli ya na mosala, ba longoli ya na poso wana, ye akokoma nde malheureux, mondio na nyonso akomona passe, et donc ici c'était un souhait de malheur, côté qui soit Joseph, ezalaki nde souhait ya malheur, ezalaki nde souhait ya malheur, mais tango oyo batekisi ye, tango oyo akekuna, tango ba Madianite ba memie, bake kotekisa ye na Egypte, na ndako ya Potifar toliyebi ndenge nini, elekaki, mais oyo tango oyo nzala ekotaki, non nzambe azali na ba plan, nzambe azali na ba, oui, bato ebele basili kotekisa yo, bato ebele oyo basili kokangela yo elongi, e bango na kati ya likanisi yo zonga lisusu te, okende kokufa, ils t'ont sacrifié dans le sens que tu puisses aller mourir, mais le Seigneur a un autre plan pour ses enfants, parce que le dernier mot de la vie de l'homme ici-bas est entre les mains de Dieu. Via moto ezali na maboko ya tata, moto akosa yo te, moto akogolongo la yo na kata bomoi, awa te soki nzambe a décidé te, même ceux qui va souhaiter yo malheur, même s'ils ont voulu ton malheur, mais le Seigneur a la possibilité de détourner ce malheur, cette souffrance, cette trahison en une bénédiction. Et donc tango nzale koti toyebi oyo lekaki kuna, tango oyo nde Joseph ayiko zala intendant kuna na Égypte, la deuxième personnalité après Pharaon, ye motavano ko bomba magazine au Égypte, ya kotala biloko nyonso ya Égypte. Et donc tango bayaya bazali ko yaka, ina bayaya meko kwisa, ina ba mekwisa na kwisa kusumba babima, Joseph leur a reconnu, mambo ya betume kwisa tanga betume kuzaba, mutinu pe ya lutilaka kuna, mais mambo betume kwisa tanga ya Genèse 45:3, ni kuna Joseph kina kukisabikisa na tango, na ntadisi ya ba, tango oyo Joseph azali koloba, ezali ngai Joseph, oyo bino bo tekisaki, oh ndeko nanga tata mama, toyoka, nous allons encore reprendre bien
bien que faire la lecture de ce texte. Joseph dit à ses frères, je suis Joseph, mon père vit-il encore? Mais ses frères ne purent lui répondre, car ils étaient troublés en sa présence. Batata na bamama, na lingina lobana na kama na likama liboso, yake kuvwana na babantu ke vwanda troublé na kutalange. Sadi kintekoto asibetole na kuzwa troublé ina, na ninge bwala kintekoto tababaka, neba kota kina kata ko yima yima, na bakena kutekita, ina Joseph metuba ko yakele ni Joseph, ina beno tekisaka, ezalinga Joseph oyo bino bo tekisaki, kote o bazalaki bazali ko lenga, ezalina bato na kati ya vi awa na mokili, netango bakomona yo, netango bakomona bana na yo, netango bakomona oyo nzamba sali na kati ya vi na yo, bakolenga lenga, bamosusu bakolinga mema, batimo na soki libulu ya kokota, na mabeleme bazokota te, parce qu'on nous dit ils étaient troublés en la présence de Joseph, mais ils n'arrivaient pas de donner une réponse. Joseph kena kuyufula, est-ce que mon père vit encore? Et donc ba côté ba kele ba melemana na kuvutu la réponse. Joseph dit à ses frères, c'est moi Joseph, mon père vit-il encore? Est-ce que tati ya muno ketete moyo ba lemana na kuvutu la mvutu ebele oyo pe ne na kopesa réponse sengeli ne bako lenga tala bana na nzambe ko yala kana bomote matinani esili te. Nous sommes encore sur le terrain bien que dans le terrain. Je voulais te dire, même si ma kamezalinde kongoso le kolanano kufite espère encore, et donc matinani esili te mate sila kasoki arbitre nde alobi ke likamode esili to sili si ba minute na melo kola kaka toza encore en vie. Ça voulait dire mate ezali nde kokoba loba amen ezali kokoba nde bango bakomo lenga bakomo bakena kutekita. Ils étaient troublés en la présence de Joseph a fait troubler ses frères. La présence de Joseph il a mis troublé ba frère yani, il a mis troublé ba ennemis yani, il a mis troublé ba yina tekisaka yani, ba yina zola kampase yani, ba yina zola kakufa yani, ba yina zola kaminkwamuso yani. Donc ceux qui te voulaient du mal, ceux qui aimaient quand tu étais trahi, ou bien que dans le sens que tu souffrais, que tu étais malade, agonisant, qu'on regardait, qu'on se disait qu'il ne va pas vivre, qu'il y a des fois à l'image yabao, ma yindu ke ina mekwena akozonga lisusu te, tokomona lisusu te, nde kuna kaka nde akokufa, menzambe azali nzambe na bikamwa. Yoza nzambe na bikamwa, yoza nzambe na bikamwa, yoza nzambe na bikamwa, yoza nzambe na oh yoza nzambe na bikamwa nzambe na oh yoza nzambe na bikamwa yoza nzambe na nzambe na tetela katolo nzambe na betela katolo nzambe na betela katolo nzambe na betela nzambo oyo nzambe malamu oyo nzambe mala nzambo oyo nzambe malamu nzambo. Ils étaient troublés yanke vwana troublé na kutalange mutune men négligé kengena babana tano na manimi ya kubutisa nge babana ita mido ita négligé. Ils pensaient que tu devais souffrir et mourir avec les enfants, mais le jour qu'ils verront ces enfants-là réussir et également toi-même te trouver dans une bonne santé, ndi akozala troublé ni wana bana na nzambe kolenga lenga te na makedi kamionso mitantu ya Joseph donc bayaya yani voilà qu'a troublé devant présence ya Joseph. Et là je voulais te dire, devant la présence de Joseph nous pouvons prendre l'exemple devant la présence de Jésus. Mitantu ke voilà kana boma ke kulenga kaya voilà ba framason ya voilà ba mutino ba bantu ya timeimbi ya voilà quelle stratégie même ya ba nganga ya ba soloka, mais la présence de Jésus
fais troubler les ennemis, fais troubler ceux qui veulent même nous finir de la vie, qui ont le besoin que nous puissions mourir. Mais bake voanda troubler, loba amen, loba bake voanda troubler, bake voanda kozala na bomote, tikanzambe apambola akoti zabiso na mozindo ya likambo. Amen. Amen. Na ntangu yayi beto ke na kuyindula mambo yayi tozalinde kokota na mabondeli. Lusambulu lwenaye lwazu kwa beno yaye. Lusambulu lwenaye lwazu kwa beno yaye. Yaya, oh kubebiko, yaya, oh vozi sisi zetu kuiza, yaya, kubebiko, vozi sisi zetu kuiza, muntanguza zosono lufeti sambila lusambulu lwenaye lwazu kwa beno oh kubebiko kubebiko vozi sisi zetu kuiza na ntangu yayi beto kekulomba na mamalongi kekusambila dia ntete na bambefo nyonso. Elle va prier pour les malades. Et donc là où tu es bien-aimé, même si ngeme kuzaba ngeke na mbefo na inzoto ngemusike mbefo kifulu ngekele kota na ngudadiam si ya kufuka mangele nda fukama si ya nyonso mutinu ngeme kuzaba meteno lomba lunia kusunzambi na mekuzaba ke kunia kisaka mama longi ke sambila samuna bambefo na manima muke kutata mana pe na kusambila matondo nange ya venzambi samuna kilumbu ya ntalu ya levo ngeme kupesa katikati na beto na manima Yesu Kristo ya kuwa mambo yange onfumu nange ya venzambi beto na kuyalisa bimbevo ngeme kuzaba tata nzambi bayina me kusimbitila kati na bimbevo banzutu kena kukwamuso ya venzambi samuna bimbevo ya muchindu na muchindu Yesu Kristo ba exame bakina kusala ba manganga bakina kuno mfumu me solution kena kutala na ve nikuna nzambi na kilokola yaye ngeni doktor ya venzambi ntete na mansukina ngeke kule malaka jambu ve nikuna ya venzambi na kilokola yaye mfumu lambula jiboko yange bandana mutu ntete tia mansukina Yesu Kristo samuti mfumba kutambula dunia kusu mfumu ngeme kutela bayina kena kubele bakati na bayinzo Yesu Kristo mfumu sala dunia kusu katikati na bau bayina kenya l'hôpital ya venzambi bana fula ntete tia mansukina biga singe mosi to adisa bau ngemosi ya venzambi tabila bau mfumu samuti bau mpeba kuvutujila nge matondo Yesu Kristo kubiga beto ve wila beto ya venzambi kuwa bandomo ya beto kuwa bijila beto Yesu Kristo samuti nkembo na masika mfumu na beto ve meyake kuvutoka nange na makedika nyosi ya venzambi biga chilu lendo nge kusala samuti nkumba nge ya venzambi kuyala katikati na beto wila beto muchindu kele zola na levange beto mekusambila amen amen diaka nzambi ya beto na manima ya kuyekola kimbefo ya nzambe osiliko yeba bokono oyo masia nde ezaliko tungisa ye bokono oyo nzambe zaliko simba ye bokono oyo nzambe zaliko lia ye nzoto bokono oyo nzambe esiliko kotela ye nzoto mobimba nzamba zaliko mela bakisi lokola zaliko melate nzambe bazaliko kede ba visite to nyonso ya ba consultation mais osiliko yeba bokono ezaliko monana te lokola nde mosali na esiko senga tolingi ke kombo na yo nzambe ekumi sama enetolama et donc mosali oyo nzambe kelko
que soit bokono, quel que soit nzengi nzambe ba complication, oye koti na nzoto na ye, oye ezali kotelemela nzambe, ezala likambo ya kobota, ezala nzambe, makambo lolenge na lolenge, batango nyonso nzambe, soki ameli bakisi te, il ne peut pas marcher, soki ameli bakisi te, il ne peut pas dormir, soki ameli bakisi te, il ne peut pas se sentir bien, il y avait notre, il fonctionne qu'à travers des médicaments, mais Seigneur, ce n'est pas éternel de la sorte que tu avais créé l'homme ni la personne, et avec notre Dieu, que pour fonctionner, tu n'avais pas dit que l'homme pour fonctionner, il lui faudra des maladies, des médicaments. Et donc ce dernier est fatigué, cette dernière est fatiguée des médicaments. Seigneur, nous voulons que tu puisses agir, éternel des armées. C'est à toi que nous la redonnons. Et à la suite, regarde les trahisons, éternel, que ce dernier est en train de subir dans sa famille, des trahisons au niveau de la famille, tel qu'il y avait notre Dieu, qu'on avait trahi Joseph, tel qu'il y avait notre Dieu, qu'on avait vendu, trahi Joseph à la souffrance. Et aujourd'hui, il y avait notre Dieu, beaucoup se sont érigés. Babantu mingi mekuteli mina yani, kekizinga yani faut ya mona pasi, kekizinga yani faut ya bwana mutini ya, il faut ba détruire ya, il faut nzambi ya beto tala, ba parole nyonso yimi, bakena zonza samna ya, mekilo kola tete beto nzambi, bikange tata mana sala, toi il y avait notre Dieu qui contourne de la, il y avait notre Dieu la souffrance à la joie, éternel des amens, ba programme nyonso ba siliko sala, mais toi yebe que yo zali ko détourner ngo, ba programme mabe, ozali ko détourner ngo nzambe, ndena ba programme besengo, ndena ba programme ba réussite, ndena ba programme ya élévation, nzambe kotana ndako na ye, nde yo kande batango oyo, ke batango nyonso nde mosana ya zali kolela. Batango nyonso azali kolela. Nenge nzambi ya beto, ninge kusuna nge mutuke kusuna kama nsangasa beto. Zaitwe na yave inza yampase, kiadie. Tunaza bisi Kongo zetivwe, zwa. Pampila yave nzambi kowene, nemwisa mwinda akumu. Oh mansanga, sanga meto yave kungune, mitima meto yave sukulamyo, twetiku bombi jila utuwe. Ngenzambi ya betu matondo, pevi yange, ina nzambi, lena munikina, pevi yange, lena tabila yani, n'interdisent mitantu, lena tabila contre tout, il y avait notre Dieu, ce que le diable a dû ériger, mais tu vas protéger ton peuple, et que tu vas protéger ce dernier matondo, mutinu nzambi, nge tulaka yan taluna Joseph, mutinu nge fuisaka mitantu soni, toba frère yan ce jour-là, ils arrivaient plus à parler, et de la même manière que nzambe ngeke tatamana kusala na kiselu ya ke kutambuli ngitukulo na kumu na nzambe moyo betu mesambila mutinina. Amen. Amen. Batata na bamama inabutike na kukwenda na kusugisa annonce ya ntete beto zola kuzabisa na beto nyonso que na paroisse ya Mayangi yakele na commission inabetume kutuba commission ya bienfaisance et donc inake kutalaka ba projet paroisse na kusoutenir paroisse et donc ba oyo nyonso pe balingi bakota ezala ba paroissien ezala non ba paroissien ba oyo nyonso balingi bakota na kati ya commission wana ndeko contacter basali na nzambe ko contacter basali na nzambe poete na kati ya commission wana e batango koyaka lokola tosili koyeba ko to bondela kipo na mboka na biso nzambe ke ba election ele kamalamo nzambe na nyonso nzambe asali ke to kimite ba mbutu pe nde ezala kite na nyonso et donc to kozala pena mokolonde ya kozongisa matondi epa ya tata nzambe et donc na tango wana pe to kobaka nde malembe na kobonga mape po na likambo wana donc nzambe akoba kosunga nzambe akoba kopambola oya zala kinabino ezala nde tata longi sita bikumu gavani Apollin accompagné de mama longi sita vani nzambe vraiment asunga mokolo malamu na biso nyonso to ya mama pamboli na nkolo tigete ngolu na nzambe eleki bangolu nyonso ekoba kosunga kopambola bino bandele loti batango nyonso lingoma na nzambe bozala nde na kati ya kimia na nkolo. Amen.
basali nyonso ya paroisse ya Mayange bapesi bino mbote mokolo malamu na bino nyonso liboso oyo ete tolingaki tobosana nikoloba pe ba oyo bazali na ba témoignage ba oyo bazali na ba témoignage bakoki salela biso ba audio ya témoignage parce que tokoki lekisa yango na culte ya samedi tozali na mwa méditation après tolekisi témoignage ya likambo oyo nzambe asaleli yo. Vraiment nous sommes ensemble, passez une bonne journée. Nzambi kalusakumuna nitue kwa shinga moshi kwa niwo kwa bika nzambi kusakumuna kuvana beto nyonso. Merci beaucoup.